Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. C'est plus le débat. Bato bandolo balobaka mosusu te po basuccès wa kala oyo ezalaka kala, moto aleki, balandi ye, esila nango, ezalaka mosusu te. Ezalaka ta mosusu baaigle babima boye nde bato bakolanda bato mosusu ekoma nango kaka biso nyonso batonton normal et tout. Mais je pense, pour preuve, na aéroport Angeli, bato bacomprenaki quand même eloko nini tozali quoi. Mais ngai, si j'achetais des trucs, moi je me faisais plaisir. Voilà, ma propre moyen. Ben oui, maintenant parce que on arrive quand même à gagner un petit rien. Alunda mwa togagnaka na tobi nini, toko genre manix maître mani napesi basalut tala kata kini quoi. C'est-à-dire toarriva quand même ya kogérer mwa ndambu tozwaka. C'est-à-dire quoi, ngai yaka nakota magasin, nasomba biloko. Eza tovandaka na Kini baresi wiki, toka na Kini awa, bapesaka biso kaka onaka bacindelo ya sika, eza balata ezolata nga. Ah, kabila mona poto ndeni bajo bandomonelanga ya kopesanga kaka elengi yango nanu. Donc bongo mpona ngai yakini nakota, nga monaki nano Versace, nga monaki nanu Goyard, parce que Goyard nde place nasomba biloko ya cher makasi, ndenge na Goyard. Cher makasi wana, bacombien à peu près? Non, nasomba deux sacs, esalanga 12 700 quelque euros, valise na sac au dos. Bah ouais. Donc voilà. On taba 12 000 balles wana, mais nasala yango ya ba 250 € wana otoyoka. Donc comprendre te, économie 250, 250. Mais non, mais il faut pas comprendre une chose: ce soit 250 € par concert, nga na yo na Debora tozali atosi wale fasi te, tozalaka même bato bao toaserie na miso ya bato. Toyebi ke nous sommes parmi le groupe tobetaka mwa mingi. Tant tovoyageaka, tozalaka ntango mosusu ba 2 3 mois libanda, et puis omona chaque week-end on se produit ntango mosusu 2 3 fois, 4 fois. So tozwa ata mo 250 par concert, so tomultiplions par nombre de fois tozalaka, so totyoko kaka na année moko, akoki na kokoma peut-être na mo ba 20 000. So épargne na koma ba 20 000, sans compter badépense na baurgence ya tous les jours. Après mpena karo na nga ezala ke naza parfait te, certes, nini baerreur ekozala, mais nga na cadre mpe na karo na nga nakweyaka na bapiège te quoi. Nayeba nde naopose bapied na nga mpo bapiège ezala te. Voilà. Na kati ya Victime Ambassy, musicien simple, tokóma na mwa poste moko boye wana, kokamwa tomoni yo mpe studio advienne kiporango, toyebi te qu'est-ce qui a fait que Fally apesa yo confiance. Toyokaka na barumeur, ezalaka mwa mpasi na baorchestre bapesa yo mpena mwa nzembo. Toyebi te production oyo ya ye moko Fally akoproduire yo eza ndenge nini. Betela biso mwa lisolo yango. To ozali kaka ntango oya onyokola bamusicien baorchestre mosusu, question asuka en tout cas. Memela mpe bamusicien baorchestre mosusu, kasi kaka nga moko. Osala mabe, oyebi nga azala musicien moko atonga yo. Bato na nga bamusicien tozomona ata batongi nga, bato na nga kaka bandeko no mosusu bayembayembaki mpe na baémission, alors oleka kuna batélévision, tout tout tout, c'est bon. Ye atikala, yo toza na ye, tokende mpe répétition, tout ça. Bao batikalaki, batikali kuna na poto oyo akini te, bao bakimi, olingi na bao bakimi. Ah, bandeko bakimi mi5 wana, bakimi wana, esali bino mpasi to ezaka ndule bakotikana? Tala siko tonton na swagi nyonso aza nango wana. Tala bon, nayebi te soki mpo cameraman na ofilme te. Tala mwana mai na nga Jonathan Wenze, swagi nyonso aza nango wana. Nakopusana kaka, pusana kaka, mwana mai na nga, swagi to aza nango oyo wakenda na poto te, to atimbe kechi ya pepe ndenge moko oneti akenda na poto te. Siko swagi oyo nyonso aza nango wana, il faut bato mosusu bakima mpo yebaki poto. En plus mpe moto mosusu mpo kobanga, ah, na Kinshasa nakuta so na moto boye aotyanga malaise komeka biso de bajika omoni. Non, après biso toya lokola na 30. La réponse, eh? Ah, joyeux anniversaire, joyeux te. Bango baza bata nini, Montréal kuna ezala mingi anglais te, français, Montréal français te, Montréal mingi français, anglais ke ba Québec kuna. Voilà, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Julio, joyeux anniversaire. Profite au maximum, mon frère Gilles Mwalamputu. Je t'avais déjà envoyé la vidéo, hein. Ça maintenant c'est en direct quoi. On est ensemble. À passant peu, joyeux anniversaire. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatiques bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpo na bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki zéro bêtise, mais na préféré na change yango, ekoma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna zéro bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais zéro bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, nozwa bafilme éducative oyo bon, otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda ozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya Télévision, bokima mpe mbangu na Barezi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabonner mpe ya Barezi Baza TV. Ya sika eye, Barezi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Voilà, bienvenue à tous et à toutes. Exemple Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne de l'excellence. Barezi Baza, messieurs les journalistes. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. Alors aujourd'hui, sur ces plateaux, je ne serai pas seul. Cette émission, je vais co-animer cela avec une consoeur, Deborah Bouanga Bouanga officiel. Et puis cet élément sera de partager dans tous les deux chaînes, Bouanga officiel télévision et puis Exemple TV. Et nous avons cet honneur de lui avoir sur ce beau plateau depuis son retour. C'est pour une première à l'Egrana Bouanga officiel na Exemple Télévision. Voilà, Ambassy Bourgeois, donc les chouchous de Warrior, donc Maramoutou. Donc depuis Fally Ipupa il est à Kinshasa, abetaki concert moko na Shark Club, et puis le dimanche azaki pe na Maluku. Toujours du succès, toujours makambo ya kitoko. Mais il y a eu des choses de part de musiciens. Ambassy balala na Los Angeles libanda. Makambu makambu, batu mususu babaki Ambassy akoya te, mais accueil ezaki tellement chaleureux na aéroport de Njili, bayambi Ambassy koleka même ba leader ebele. Bon, moi je l'ai dit, hein, ba leader ebele ba orchestre et rarement passe pour bayamba bango bon. Et je vous signale encore, il est en studio à repréparer Advienne qui pourra, donc trouver bango tout à l'heure. Grand merci à J qui est derrière la caméra, la prise de vue. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à notre sponsor qui est Yannick Chamba Godson, Motema Clarisse Ganga, Mama Sociale, et joyeux anniversaire à toi Gilles Mwanamputu depuis Montréal, Motema Yaïguette Kamazi. Adji Soza d'accord na ngai, je vais dire bonjour à Ambassy et puis passer les micros à Deborah Bouanga. Bonjour Ambassy. Ouais, bonjour messieurs les journalistes. Barezi Banga, Banza. Na Baza. Baza plutôt quoi, Barezi Baza. Barezi Baza. Donc en passant mpe nasouhaite ka ba joyeux anniversaire na Gilles Mwana Mputu, moto nango totanga. Donc enjoy your day, frère. Tokos. Tokos. Deborah Bonga, à vous l'antenne. Voilà, merci beaucoup. Je pense que Barési a tout dit. On est avec notre invité, Ambassi Bourgeois. Retour où il y a Victime. Je pense que elobisaki tellement mokili et surtout par rapport, il y a ba fuite, il y a quelques musiciens batikalaki. Mais oh, ça plaisir et moni tomoni que retour il y a Victime, Fally Ipupa ensemble avec ses musiciens. Il y a du show, il y a toujours du succès. Il y a des choses où bato bazo ba s'attendait même pas na Fally tozomona yango, ba concert sans publicité, mais il y a de plein, de plein, de plein. Je suis avec Ambassi, on est avec Ambassi. Donc, linga vraiment tout cela, de tout sauf rien. Merci à Papi Tcheli, les potentiels. Merci à le seul patron suisse, mon papa Bijou Beleza, Mimi Ndoume, Ndoume Yaba Mimi, Yaro Falikola, Ambassi Bourgeois. Voilà, Ambassi Bourgeois. Ça va, on appelle ça mbote. Bon retour au pays. Merci, merci, merci. Comment ça a été, Ambassi Bourgeois, dans Europe? Première fois en Europe, hein? Europe, première fois, la vision, mais kitoko. Europe na Afrique, rien à voir. Ambasi, bato bande kosenga toujours Ambasi. Soki papa no atiki yo, balela kaka Ambasi akotikala te. Ambasi, Ambasi, Ambasi. E okendaki ake, ezalaki nde nini mpa bandeko na biso ya baEurope wana? En tout cas, le King ayokaki kaka kolela bato, esali ndenge esali. Ya plus, ye mo alobaka: quand tu es bon, tu es bon, quand tu es nul, tu es nul. Donc nos efforts, baénergie tozopesa, en plus na bolingo ye mo King envers biso ezo se manifeste. Omoni, tozalaki so na Paris, marke ezalaki kitoko, ake ya kitoko. Bato ya poto bayeba biso bien. Talaka 7 mois, moto mosusu akokimo mpe quoi. Donc bato mosusu bazalaki na biso kaka ti na suka. Donc ake ezalaki vraiment kitoko, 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 kitoko makasi. Et je dis encore merci na bato wana tunde bayamba biso quoi. Mpona bato babayaki, bakimi bino déjà, po elobi bato mosusu bakokaki kokima, mais il y a eu de spéculation elekaki no bakimi bino, bokomota kovanda na basima bato na bandenge moko. Na poto, moto akokima moto eza kaka na genre ta mosusu bopesani rendez-vous aye te, obe moto moko bokozala na ye, azobinisa biso, bomonani te. Kokima yango wana, moto akokima ndeni mpo baadresse ya bato eyebani. C'est-à-dire biso tokovanda na nsima bato, et certainement moto akovanda kaka na nsima bato, eza problème te. Biso mpe na bandako so ya Kinshasa, tohébergeaka mpe bato ti. Biso, nga shinga na hébergeaka mpe bato ti, je suis pas seul, na hébergeaka mpe bato, bandeko mpe bamosusu mpe taka mpe non famille quoi. Nazolia na ye mpe azomela na ye, akotaka ne mpe douche, alave ndenge alingi. Mais soki osasa moto, ocalcule te. O non, bato bafandaka na nsima bato, certainement bato bafanda na nsima bato. Neti ngai nazalaki na famille na ngai, moi j'ai une grande famille là-bas et j'avais préféré rester dans ma famille, surtout dans moment confinement ezalaki très dur. Donc voilà, mais kokima na baka na forme bato mosusu obi kaka ndenge alaka bato ebele, ataka bato ebele obwaka awa, mokoki epo te ocomprendre. Bakimaka. Ambasi Bourgeois na kati ya mikili, mais Ambasi azovanda to ndeka mwana poto, azokota ba grande maison, ba maison de marque. Ambasi azosomba biloko, nayebi te mbongo yango, mpo biso tosala, nayebi tozala na banque Visa, mpo Ambasi nifa bande kokota kosala bachance te. Dire quoi en fait? Kolakisa kaka yo oza soda. Ambasi, musicien afali Ipupa, azangaka te likolo nango succès lisusu, mpo balobaka bato afali bazala na succès te, les musiciens de Fali bazala na succès te, mais Ambasi nous prouve le contraire. C'est quoi? Non, en matière à succès, je pense que c'est plus le débat. Bato bandolo baloba bango mosusu te bo basuccès wa kala oyo ezalaka kala, moto aleki balandi ye, esila nango, ezalaka nango mosusu te. Ezalaka ta mosusu baaigle babima boye nde bato bakolanda bato mosusu ekoma nango kaka biso nyonso batonton normal et tout. Mais je pense pour preuve na aéroport Angeli, bato bacomprenaki quand même eloko nini tozali quoi. Mais ngai, si j'achetais des trucs, moi je me faisais plaisir. Voilà, ma propre moyen. Ouais. Ben oui, ben oui, ben oui. Maintenant, parce que on arrive quand même à gagner un petit rien. Alors, ndambo wana togagnaka na tobi nini, toko genre un Manix, maître Mani, napesi basalut, tala kata kini quoi. C'est-à-dire toarriva quand même ya kogérer mwa ndambo tozwaka. C'est-à-dire quoi? Ngai yaka nakota magasin, nasomba biloko, eza tovandaka na Kini Baresi, obiki toka na Kini awa, bapesaka biso kaka monaka bacindelo ya sika, eza balata, ezolatanga. Ah, kabila na poto ndeni bajo bandomonelanga ya kopesanga kaka elenge yango nanu. Donc bongo mpona ngai yaki nini, nakota nga monaki nano Versace, nga monaki nanu Goyard, parce que Goyard nde place nasomba biloko ya cher makasi, ndenge nano Goyard. Cher makasi wana, bacombien à peu près? Non, nasomba deux sacs, esalanga 12 700 quelque euros, valise na sac au dos, bah ouais. C'est beaucoup de ça qui est. Donc voilà. Voilà, 12 000, c'est beaucoup de ça qui vraiment. Ouais, valise esalanga 7900, 7970 euros, biloko ndenge wana. Et puis ah, bafacture eza na kati ya voiture, nayaka nango kutu na saka mokolo, nasanga ba 4000 et quelque. C'est-à-dire ok, mpe ah, nakota na mpe ezala yango, toyokaka bon, ezala tokota mosusu na baAmérique, tout ça, mais ezala yango kaka yango. Magasin mosusu mpe obike biso tolataka, bayela biso magasin mosusu, tokota te, toyebi te. Donc tokota na magasin ya moins cher, ya cher. Ah, Discovery ezalaka, Gabbana ezalaka, kotikoti mpe na babiloko yango. Oki mpe na Nike nano, kosafile mpe na Nike ke somo basket mwasi ke ebimi, bakomeli yo, tout ça. Donc nasalaki yango mpe bon, c'est-à-dire omekimeki mwa fiango ndenge ezalaka, ezalaka pour se faire plaisir et puis komeka mpe kofongola mwa motu, parce que après tosi tokoli neti nga nasi nakoli responsable, je dois pas me limiter kaka makambo ebele otala yango lokola match na TV. Non, faut comprendre mpe g ebetama ndeni moni. Donc bato bagana na Paris Foot ya bato bakoma baéquipe na koma bajoueur yango moni, babiso badi Paris Foot bagana baloto, baganyaka biso mpe. Soki mpe olingi olata bien lobi nango mpo moto akoso te, ozati na eloko ebidaka no te, eloko ebima na magasin tel, en plus tel dans l'internet ya prix tel, en plus ebida oyo nga te, oyo nga ezaka na cadre. Na oyo mpe basola basauvage dior ase. Sauvage déjà depuis wana, depuis na moki bongo nanga nasalela wana nde eutaka nango wana. Napesi merci na la crème de crème ani mosoloko ser na ngai, moto ya ye mpe na gérard ye mpe naki natie na Sephora quoi. Voilà, mais koyoka mbasi kobimisa bamonta ba 12 000 balo wana, mais nasala yango ya ba 250 € wana toyoka nakocomprendre te, wana oza économie 250, 250. Mais non, mais il faut pas comprendre une chose: so tozala 250 € par concert, ngai na yo na Debora tozali tose voile face te, tozalaka même bato toa sérieux na miso ya bato. Toyebi ke nous sommes parmi le groupe oyo tobetaka mwa mingi. Tant tovoyageaka, tozalaka ntango mosusu ba 2 3 mois libanda, et puis omona chaque week-end on se produit ntango mosusu 2 3 fois, 4 fois. So tozwa ata mo 250 par concert, so tomultiplie par nombre de fois tozalaka, so totyoko kaka na année moko, akoki nakokoma mpe na mo ba 20 000. So épargne nakoma ba 20 000 sans compter badépense na baurgence à tous les jours, on peut ba 20 000. Mais sinon après, dans la musique, il faut savoir faire un bon carnet d'adresse. Ça, c'est important. C'est-à-dire oyo togagnaka, ça nous suffit, mais ça ne suffit pas. Eza ndenge wana. Pourquoi? C'est pourquoi omonaka moto akomi so alukaka akóma na million, akokisi 1 million, akomi luka akóma na milliard. C'est compliqué. Donc vie ya moto ase limitation, moto akomi place momona neti akanisaka akóma. Biso toza bapetits to ba ah, nga so nakomi kaka na 6e humanité, nazwi diplôme, na bali na boti, toyoka sango eza bongo. Tokomi comprendre te après université, après humanité ezaka mpe na université. Après yango il faut kosala bamaster, so bastage bani, tout ça, ozwa mosala. Mais solo bapesa mosala na banque moko nde komba banque moko de la place, bafuto 2000, soki banque moko epropose opesa 4000, oboya, okende moto aluka, parce que à chaque fois ozokola, babesoin mpe ezokola. Po mwana 2 ans na mwana 6 ans bana besoin moko te. Donc voilà, donc il faut moto na vie awa osala mwa bacarnet d'adresse ya bien, parce que biso nde tobetaka, tozobomba, mais oyo mpe ezokota par na gauche droite, toza mpe na bato basala biso plaisir, balingaka biso, moi moto alingaka biso abina. Nati yo personnellement, bakolingo mpe makasi ya mbasi, qu'est-ce qui a fait que okota mpena na mitema bafanatique makasi boye, les chouchous de warrior? Okoma omibenga yo moko, nayebi te soki beyaka bafan prince lisusu, nayebi te, orgueil kaka to trop sur yango. Naza mondialiste, naza moto swag, naza le prince race, donc c'est-à-dire le king et son prince, et puis naza les chouchous de tous les warriors. Au-delà nango, sikoyo naza les chouchous de tous les fanatiques ya bamusike nyonso ya Congo. Omoni baorchestre to ya Congo, bafanatike mo balingaka nga. Yango moni même nzembo na ngai na chance. Wenge, baquartier. Baquartier la te, bagroupe nyonso tozala na Congo, bango tout, et puis na baprésident ya bagroupe wana balingaka nga, je suis leur chouchou. Parce que nazwaka yango na bango, naimagine te, naloba yango mpe ngai nakutanaka na bavie yango na babana ma ya bafanatique, ah star, tolingaka na mona, nazwaka na bamessage, oh oyo to balingaka nga soloko. Donc par rapport à ton savoir-faire? Bon, je pense moto aza na eloko alingela moninga. Nga peut-être nde toza en face boso, baraison nga alinga mpona calme nao. Je pense ntango mosusu na calme nao na se nango eza na hypocrisie, nga nano découvra te. Alors batika nga nazala kaka nano fan ya calme nao, mokolo na découvrir hypocrisie, c'est moi moto mosusu adevancer bana te, baraison na kolanda bacalme na te, aza hypocrite te. Nga eza na besoin kota calme no. Pareil Debora, na ah Debora, yo nalingako na franc parler na yo, batikanga nazala no fanatique ya franc parler na ye, po batie na nsima ya franc parler Debora alaka ata mosusu moyibi. Voilà, moto aza na côté alingelaka nga. Et puis sikoyo esala nini? Esalaki lokola bandenge ya kolingela eza ebele. Nga sikoyo nakoma oluka nasala nini? Natombaka na baerreur te, c'est-à-dire na recadre mpe na caro na nga ezala ke naza parfait te, certes nini baerreur ekozala, mais nga na cadre mpe na caro na nga, nakweyaka na bapiège te quoi. Nayeba nde naopose bapied na nga mpo bapiège ezala te. Voilà. Na kati ya Victime, Ambasi musicien simple, tokóma na mwa poste moko boye wana, kokamwa tomoni yo mpe studio Advien Kiporango, toyebi te qu'est-ce qui a fait que Fally apesa yo confiance. Toyokaka na barumeur, ezalaka mwa mpasi na baorchestre bapesa yo mpena mwa nzembo. Toyebi te production yango ya ye moko Fally akoproduire yo, eza ndenge nini? Betela biso mwa lisolo yango. Bon, nga déjà kutu en terme ya baposte, nalingaka kutu baposte te. Moi nga nabetaka nga misiki, batikaka nazala na nga, batindaka ngai, bapesaka nga tenue ya kolata, bapesaka nga heure ya répétition, tout ça. So na retard, nasengaka baexcuse. Nalingaka makambo kodirige te, kodirige na merde fort. Mais so bapesi yango na baboya yango te, parce que so mokonzi aponi yo, je pense en retour kodécevoir te. Bana te, nalingaka yango te. Okozonga ta mosusu, nakoyoka elengi nango ta mosusu na kati. Mais nga baposte putain, j'en vis même pas, parce que namonaka mpo na mbasi ya 160 na musicien soda, nabunda nango sans bapeto wana bapesaka biso. Nameka na kotobola no nzela na nga mo. C'est ce que je fais aujourd'hui. Et puis nzembo eza nga mo te, tokosala ba hors série bimba quatre titres da ebimaki. Eza Chéri je t'aime ya Nathan et Chéri je t'aime ya Junior Mutukwa, Petit enfant ya Nathan, Amour Eva chef ya télé na Champion ya Boloin vie nanga. Boloin, coup de chapeau, aye na raison atia nzembo ne titre Champion, parce que na miniti oyo nzembo ne pene eza champion par rapport à hors série. Oui, c'est la chanson par rapport à quatre nzembo ebimi oyo azobeta lelo, le trois na mosusu wana ya champion. Mais na libanda banzembo to ya kitoko. En tout cas, on doit pas se faire la guerre entre nous, mais eza guerre loyale quoi. Banzembo mosusu ya kitoko, mais champion kitoko. Parce après yango nde tosala hors série mosusu. Na hors série wana, moi je suis parmi baartiste oyo mpe baotia banzembo, parce que je suis pas seul. Ya Emani mpe aza kutu na nsima na biso kaka, mais azwi mpe nzembo ya Gino Liaki, ya ve Feli Tyson, on dirait ve Willy Zola. C'est l'album de l'orchestre. Bon, c'est pas ya format moko ya album te, eza format moko, concept moko ya mwa sika. Tozosala basingle yango, tobenga yango hors série, c'est-à-dire rien à voir na mamu tosala baalbum. C'est-à-dire okofandaka, tout d'un coup Debora bimisi nzembo, donc comprendre, oh mais comprendre, Fally asali nzembo ndeni. C'est-à-dire idéologie ozaka ndenge wana, promotion so nzembo, parce que en fait idéologie eza nini? Le King veut créer des stars. Fally mpo alingi osala bastar, alingi apesa bato pouvoir. C'est-à-dire soki bakoki ta oyimbi te, bakoki kabwaki kaka Debora bwanga, bakomaki ya wana mbasi, parce que bato mosusu mpe basidentifie na façon yango, babwakela bato mabanga. Oyebi yana bakombo bato mosusu, tokoma babenga bango bongo to tokoma babenga badebora nyonso babwanga mpo na référence ya moto moko abwakaka Debora bwanga esimba. Voilà, ya mpe force moko ezala kati ya bato. Donc Fally mpo bave créer des artistes, des stars, que akozala fatigué na concert moko, na zona kiti apemi, ambassa azoyemba nzembo na ye, ye mpe ta mosusu baintervenir na nzembo te, public mpe. Voilà idéologie yango wana, parce que vous allez remarquer, kala ntango totia banzembo na kati ya bagroupe, on dirait ezala moto yango ezala mingi. So boza na kati ya groupe, so se détaché na groupe, on dirait moto yango elali. Yango siko Kinga azolinga nano te, oza pembeni na ngai, me oyemba nano, bato bayoka osanga. Yo créé ba départ. Non, Ambassi Bourgeois, olobi le King aza mposa asala mpe bastar na ye. En fait, atika mutu na mutu amibimela, amisa succès na ndenge ne. Mais ça crée aussi des polémiques. Bato bazobake non, le King aosoutenir bino te, c'est-à-dire apesi Ambasi nzembo, ye mo na kati ya nzembo ata liloba mokie te, atiki Ambasi du début à la fin. Or mpo asoutenir mpe ke non, Ambasi mpe mutu na nga, musicien na nga, succès mpe asala makambo na ye, nga mpe naza wana, ata na oyemba mingi te, mais nazofigure. Me nzembo ya Ambasi, tozomona parmi les quatre chansons ebimi déjà, tomoni assistance ya Fally Ipupa esika moko te. Et créer en tout cas polémique, Fally alingaka vraiment kofula bino comme il faut te. Non, Deborah, wana ezaka babouche de la rue, s'il faut dire, eza babouche de la rue. Mais tozonga na mwa moke, mais tokaka ba oka film yezo esila ya featuring na ye mana le King déjà. Ah. Soki ba Aurora Alisa ye ya featuring. Parce que bitumba bino moko. Yango nazo explique yo te, babiloko wana tu toyemba yango pembe na Aigle. C'est-à-dire quoi? Omoni badage moko atakala mikro banda oloba vomi kolakisa motu koloba, mais kopesaka ye chaque jour. C'est-à-dire oza bakolakisa biso koloba, bato savoir. Omoni bato bacomprendre te na baage tokomi nango, na bamomo tokomi, toza bamomo mofutu bana tobanda ozwaka deja makambo ya mai, très important. Faut kozwa makambo ya mai, parce que nayebi bato oyo baleader mpena babersa adolescence na bango musicalement parlant. Ngai nayebi, mais nakotanga kombo te. Ngai na mpe toyebi ke dio mpena leader orchestre nga alingaka mingi, apesa baopportunité tout, mais ntango alongwaka mpena leader wana, baza ebele. Bavie na biso mpe kutu baza ti lelo, baza mosusu bakoma na bango bapoto, bavanda na bango, bamosusu baza. Toyebi nde ezalaki so aleki boye donc ntango depuis ka détachaka na mopepe ya mouvement to ya leader wana, esila nango. Or c'est le moment ko bakocréer bastar. Oremarke na bagroupe nyonso, ata bato basali basuccès, ntango. Ntango génération ekokufa, omona eza mosuku ya deux musiciens bakotikala na mwa ou bien sept musiciens moko batikala mwa relève wana. Donc yango wana le King aza na mwa vision moko atalabi. Non, c'est le moment ya kocréer bastar, kopesa mutu énergie. Namoni nzembo basala yango, basala Promotion yo moko nyonso. Promotion te, bato baproduit nzembo wana eza F Victime, label F Victime. Simon te nga nazo enregistré boye, nazo enregistré na studio na biso oyo ya Fally Ipupa, nafuta ni un franc. Peut-être nga moso nangi te, nangi na besoin kita nanga kebeta na biso na studio ndiaye tongo wana ngam nalingi. Voilà ce que komi devoir na yo. Devoir na nga moko. Mais makambo to tosala na studio na biso, so nasisi nzembo na bino, nasi bango non, nasilisi label F ebimisi mbongo, epesi nga nasala clip, nasali clip na bacondition ngo mpe balingi ya bien. So esili, nazwi produit na scène, na livre bango, bango basali makambo nyonso, basala badernière touche, bayebisi nga keno bon, nzembo no tobimisa ata mosusu dans 3 jours. Tozwi sikoyo temps, totie makelele, tout ça. Ntango nzembo ebima, baposte place, bakoposte na baréseaux sociaux. F Victime kaka wana ebimisi mbongo, ebengaka bachaîne ya télévision, babimisi mbongo, fond wana ya promotion, bapesi promotion, ebandi. Sikoyo mosala etikali yanga na basala sikoyo suivi na promotion. Non, c'est-à-dire bango bakosala oyo bakosala, oyo mpena nde maison de production esalaka. Ils peuvent même te créer des émissions et tout et tout. Nga sikoyo ntango natikali na nsima na nga, sikoyo na bandi sikoyo kopousse, na bandi kopousse, na bandi ocréer. C'est comme ça ça se passe. Advienne que pour. Advienne que pour oyo ekoyo. Wana problème na bakishushu na yo na bale Prince Ansele. Donc bato baotala mbasi na songe liso, babi advienne que pourra wana, soki le pourra wana eye ezwi te. Omoni ya titre pamba, titre wana nde ezobangisa champion, titre wana ezobangisa champion. Pourquoi? Champion déjà ami modi aza champion et puis effectivement azogane banzembo ebima na ye po aza na champion. Siko ngai nayebisa namoni boyo wana champion, mais ngai na oyo ekoyeya. Donc soit toboma nga, soit ngai naboma yo. C'est-à-dire quoi? Voilà. Ngai naza moto ya grimace te, naza motu ya arrogance mpe te, mais nazoba adage, nazoba mwa phrase moko na français, nazoloba nous ne venons pas déroger à la règle, mais on va rester dans les droits chemins. C'est-à-dire tozoya te nakoyemba lokola angelu te, nakosala te ke opia te, nakosalaka ndambo nayebi, mais on dirait nakoya na mwa touche. Donc nakoya sikoyo na mwa touche moko ngai mona babenga rumba slim. Donc sadio moninga nde mbatizi yo mpena juste boye ya genre ya nzembo na nga ko. Na nzembo na nga ja bana moninga bapantalon nzembo na nga ya bajare wana. Donc nzembo moko slimé mpena, donc sur mesure quoi. Aïe. Donc ce que mo touche wana slim sur mesure wana nde bato comprendre kino ah, Joe ndi ye alors moi frère, ah, Joe ndi azala moi frère. C'est-à-dire nazoya nzembo yango eza danger koleka banzembo nyonso toyoka te. Mais ezaka na mwa kislim nango moko. Voilà, pour faire plaisir à tous les warriors, alors toyokata un petit morceau, hein. Te, me ngai te, siko oyo makambo so neti F Victime babisi nga na bando oyemba nzembo moko soki produit esili te, babisi nga boye so produit pene esili eke tosali clip, tosali sikoyo clip, tokomozela ebima wana. Sikoyo bapesi nga accès wana kuta eza bino, bino bololuka nga te, nga nde naoluka bino. Barezo oza bwango, oza na posa émission, c'est-à-dire na bando oteka sikoyo message ya nzembo moke moke wana ya cope na nga eza mpena boye okuti nga na mwa guitariste, tozoteka mwa image. C'est-à-dire bango wana ozela bango bapesa val, parce que chez nous oyo tobaka, c'est une question de professionnalisme quoi, et d'organisation. Donc to tokóma na moment eza et puis nayebi ke bolala te quoi. Ambasi Bourgeois. Obima ah, bolala te, bolala te. Advienne que pourra, biso mpe tokotiaka advienne que pourra, tokolala mpe te. Ambasi Bourgeois, tomoni retour ya F Victime, Fally Ipupa ensemble avec ses musiciens, mais après deux grands concerts sans publicité, sans promotion, c'est quoi en fait? Fally asala yango bongo na ndenge nini que non, il y a un concert, ye moko alobela yango te, et après tomoni quand même du plein? Eza façon na ye ou je ne sais pas moi. Non, omoni mami ezi na Nzambe, soki place esalaka bato makelele ezalaka. Kolobela boye. Te, isini kaka ya Nzambe, place esalaka bato makelele ezalaka te. Na isini na Nzambe makelele, ma isini na biso balimete ndoka ngwa ngwa basala bibende. Nzambe place asalaka mutu, mutu asalaka, asala bibende, asalaka makelele ezalaka te. Ça Fally pour aigle, c'est-à-dire il faut des fois to acceptaka, même si ye moko azalaka réticent aloba makambo mosusu maleti ya prétentieux. Biso totalaka ye, tokapemene, il faut to accepter que nous vivons son époque. Donc na moment a Fally Ipupa akoposte kaka na Instagram na ye, Instagram na ye déjà eza na plus de 2 millions, comme déjà 3 millions nazoka de, donc pene pene 3 millions de followers. Donc concert tobetaka, bato baleka même pas 100 000 oyo tobeti betia. Vous imaginez déjà promotion moto akosala. Et puis lelo nayebi que communication internet toza na mwa se, bato basala ba Instagram baa na mwa se, mec, communication de bouche à l'oreille oyo oyokaki okoyebisa mpe moninga. En plus biso mpe tozanga te, oleka mwa batélévision, tolobaloba baévénement toza nango. Mais c'est l'artiste du moment, c'est l'aigle, il est bon. Mon ndenge azala likolo, bato tu baotala ye, bato tu bazwaka mpe information bongo. Yango mo tobeta na chaque carton plein na Maluku même ngambo na loba, ah. Parce que moi, j'ai appris que mercredi na yabi ke tobeta dimanche na Maluku. Nga semaine eleki naleki ata na TV moko ya Kinshasa te pour dire ça, parler de ça, bien que bandeko mosusu balobaki. Mais toye na Maluku, naomona nabi, eh, ça, c'est du jamais vu, quoi. Coup de chapeau à Aigle, coup de chapeau King. Eza politique moko oyo atravers yango ya sans makelele, mais tozosala. Sa makelele bozosala. Aigle azosala makambo ya minene ye moko kaka ndenge abenga Aigle aza likolo. Mais après Ambassy, tomoni Aigle na U Arena, esala bien na Accor Arena plutôt, na Accor Arena esali bien, 20, plus de 20 000 personnes. Mais bato baozela mpe na kati ya stade na biso monene tozala nango awa, le Aigle mpe asangisa mpe bana Maluku, bana Gombe, bana Limete baya mpe. Aigle abukela biso mpe Stade de Martyr yango. Bongo eza niongo te. Mokolo so Aigle abeta, mokolo eza niongo te. Mokolo Aigle abeta Stade de Martyr, eke esali plein. Bolingaka wana ndambo na bino kaka baoya, esali plein te. Oyo ezalaki boya kota kofelenda. Aigle nango, Aigle. Naosala système oyo eza ntango po eza nango, eza niongo te, eza mpe droit te ke carrière ene po ezala bien, po ezala Fally, faut abetaka Martyr. Non, c'est pas forcément, parce que biso da toremplaça bastade ya Afrique oyo bacongolais baorisquer te. Ah ben, ah, parce que aza chez biso moni nde toabele masere nde toabi bares boza toza bato nyonso neti baleka na TV bachrétien Fally. So Fally andu abika non nabeta une semaine mona nanga mpe nazongisela bato mo baréponse. Ozalaki bato wana bakotonisa mpe Stade de Martyr po niveau ya succès bakokóma nango, oimagine te. C'est à dire quoi, biso toprévoyaki yango déjà après Bercy tobeta. Pandémie ekomi boyi, makambo ekóma na mboka, on pouvait plus le faire. Nombre ya bato bayaki na Shark, nombre ya bato bayaki na Maluku, etekala Stade de Martyr, etekala stade. C'est à dire quoi, Stade de Martyr ozomona na moto moko abeta yango na montant ya 5000 francs congolais. Lelo aza te mani tozonga époque moto abeta yango na valeur ya 5000 francs congolais. Ata tozonga l'époque, aza ne te. Donc bambongo balobeta so à l'époque, lelo eza ba 1000 francs congolais. Bale football, sport roi ya mboka na biso, moto etondisaka bato koleka na stade, match ya 3000 francs kuta esala vide. 3000 francs congolais, ça disons Fally mpo yango beta yango eza eloko te. Si Fally baka boyela ba 1000 francs, 1000 francs, en plus eza mpe cadeau osala peuple, boyela bino ba 1000 francs, 1000 francs moyena kaka ba 1000 francs. Ta mosusu ekoza edeka po ta mosusu basinga mosusu ekokata na Stade de Martyr, babongisa yango, eza cadeau osala peuple. Et puis na ndenge na succès Fally nango bokasi ya kobanga beta Stade de Martyr, non, c'est à dire que eza bonga bo tokosala kwa tembe. Alors tant mosusu tokobeta Stade de Martyr ke bato notini bato bakebeta pa kora tele, parce que biso ezala kwa toka. Ben oui, eh. Pourquoi pas? Remplir devoir na bino. Bon, ok, bino mpe bokende Apollo na New York. Bon, bino boke tonisa no stade ya Kenya. Bon, bino boke tonisa no stade ya Mali te. Po akwaka na mpe totina bato mosika, banosenga bavisa ezwa motu ata Mali kaka na nsima pala omonaka ezalaka problème. C'est à dire Stade de Martyr wana, je pense l'année prochaine tobeta yango, parce que nga tobeta bino boyebeki publicité bandaki biso te. Deuxième publicité ya mambo ya Stade de Martyr ezo Stade apimela biso wana liboso, nayebi te soki ekota bato nini stade. Non, toza na kati ya baréflexion. FIFA yaki awa, babwaki musique période wana, stade apimela biso. On était prêt pour ça, parce que yebi 14 ans carrière ya Fally Ipupa. Mais oyo ezalaki touti événement, c'est à dire bahéros bazoya basur na rage wana. So corona sauva bato, corona sauva. Bien par rapport à ba 7 mois kuna pendant pandémie. 7 mois na poto goût, 7 mois na poto elengi, 7 mois na poto. Ah, tika papa. Babebimisa sola poto, mamutu ya poto. Nde naza boye, sola poto etikali fi nanga mobimba. Voilà, clin d'œil. Mobimba poto na poto ozala bino kutu te. Mokoso baloba jona ye mawa fa akima na ye, ozala ngo te. Okima ete poni. Nga so nakima ngo mona kecho. Voilà, clin d'œil spécial. Ngo mona téléphone. Ah. Non. iPhone combien? Oh, suka, oyo balamba ya suka. Oyo balamba ya suka. Oyo balamba ya suka. Voilà, clin d'œil spécial. Clin d'œil spécial à toi, Master le Pape. Merci beaucoup pour ton assistance. Comprenez comme ça, nous sommes avec Ambassy Bourgeois, donc le chouchou de Warrior. Mais sinon, pour la petite histoire, Lelo, ozala fier, ya ozala musicien, na kati ya Victime. Petite histoire ya carrière, non, kama mukie. Ambassy na Victime yango, bato bamonaka Ambassy moko boye, ebandaka ndenge nini? Et puis akei na kokota, oyebaka ke lelo oyo baretombées ya Ambassy un jour ekoki kozala boye? Ben oui, amoni na motu nyonso na vie faut ozala mwa vision, c'est important. Oyebi, na début tant tobandeki baboulot, tona ozela togagner ebele, osala kaka peut-être mpo eza passion, parce que oza mosu oza don, je sais pas quoi. Mais après, tant tokomi neti nga, ntango nakomaki epa Aigle, naolata sikoyo boyango esprit professionnel. Mais j'étais quelqu'un, j'ai passé à la télévision avant nakoma epa King, naolekaleka na batv, naosasa ebele. Bato ebele bayebi nga, bato ebele babandi musique, naomona bango basali basuccès, bake bapoto, basala baorchestre, banzembo. Namona bango nde babanda bakutanga na kopo na quand même na expérience wana. E naza motu moko nauti, naza parvenu te, motu moko abimi kaka par hasard. Non, naza motu na mpena motu moko, c'est-à-dire nauti na se, nazomata baétape nanga mpena ya vie logique quoi. C'est-à-dire na bose, nayebi kopo oyo na galère, na kopo oyo nayebi yango. Bon, yamba yambanga mbala mbala Baris, toi tu me connais il y a longtemps. Boyamba yambanga na baémission, boloba, bokoloba, bofortifianga, boconseiller, bosala nde. Donc c'est comme ça. Et lelo ozala fier, trop fier même, parce que bon, barespect mosusu tona yango lelo, baconsidération et tout, parce que Aigle apesi biso yango. Ozomona, je suis trop fier de ça. Et que et lelo oyo peut-être biso mpe lelo tokomi mpe mwa bamodèle mpona bato mosusu, tokomi mpe mwa baexemple mpona bato mosusu, bandeko ebele tobe tosala bancope moko. Nakoka bamoma bango na TV te, me nayidaka mpe bango na manga mosusu ya mike mike. C'est pas important na bango nde babaka apesi. Bandeko baorchestre mosusu. Oui, nayidaka mpe bango na sens nini? Pourquoi nayidaka bango? Parce que bango au moins bazobaki vie na biso, mutu na biso, parce que ngai azalaki, on dirait, président ya bamusicien nyonso bagalera. Ah bon? Ouais, mais oui, mais Mani, Maître Manix, hein, Maître Manix, après avoir poto, tout ça, Maître Manix, wana. Ouais, abetaka l'autre là, ye wana. Donc ça dit ngai président ba mission so bagaléraka, ngai président ba mission so batikala na ba voyage, ngai président ba mission so baperdra ba espoir, ngai président ya bato tu oyo bapatientaka, les hommes patients, ngai président na bango. C'est-à-dire naza mwa échantillon moko boye oyo bato bakotire mo eloko moko ya bien kati na nga. Et que lelo naza fier parce que komba oyo tobundi, komba oyo tomela yango, lelo tokomomona mwa bafruit nango, voilà. Ton accueil na retour na yo, l'accueil obanda kos'attendre na accueil moko abongo, bayambi yo koleka même baleader ebele ya baorchestre, quand c'est les 10 to voiler la face te, ambassy plein ya bato bazalaki wana. De toi-même, tu t'attendais na yango ou soit obino kozala musicien to kozala pembeni ya Aigle et eza quand même honneur moko boye? Non, Barez, oyebi, bato batanganaka même chiki, bato so bakoti na bafacebook nanga, batali bapublication nanga kala, nakomaka toujours esprit positif, nanokoma toujours kala esprit positif. Nga moi, je suis quelqu'un d'optimiste quoi. Donc c'est à dire makambo ekomaki na nini wana, nakamwaki yango te. Pourquoi? Parce que nalobaki na ebandeli ya ye moki, Aigle aloba: quand tu es bon, tu es bon, quand tu es nul, tu es nul. Nga na motu moko, banzela presque ebele nakenda, natika témoignage ya mwa bien, nayebi osolola, nakimaka bato te, nazala na Parmi le musicien le moins rancunier. C'est-à-dire moins rancunier, nga baleader ya baorchestre tout, bafanatique ya baorchestre tout balingaka nga. C'est-à-dire moins rancunier quoi. Donc moins rancunier ya maseki te. Nga mpenza nalaka garçon de problème te, nalaka sikisi, nalaka bien na bato tout. Nalingaka, en tout cas nalingaka kutu te ke nabebana na motu so na forme nini. Omoni, c'est-à-dire bato tout bayaki wana, peut-être certaines mosusu lokola nakomi mpe mwa star, nazoyeba bango te, nazoyeba bango kaka bafanatique, mais majorité eza bato nazoyeba. Ata so nayebi oyo na kombo te, nazoyeba elongi oyo, namonaka yango. Omoni sikoyo alati t-shirt na, c'est-à-dire je suis quelqu'un oyo makambo wana ekamwisa yanga te, mpo nayebi osolola na bato, nayebi obongisa barelation, nayaka na bamatanga ya bato, nazalaka bapromo, donc nazalaka bien ki bien na nga wana. Je pense en retour bato mpe fo balinganga mwa mingi. Et en plus nawati poto na change te, nazalaka na nde nazali na bato tu. Bakoma: ah, biso kaka zazomona wati poto aye fo mama papo nga bi te, nazalaka na bino nde tozalaki. Oyambayamba mpe bato na tshombo. Toujours, toujours. Certes bato mosusu nde tosala émission boye, téléphone connexion eza polele, téléphone bapele ezokota kiliki, moto mosusu te akosilika mpe ata jo oyo omoni tozalaki ne awa, sikoyo akomi bola boye, abosanaki na émission na Barise, devant Barise oyamba téléphone ndeni. Voilà, merci beaucoup Ambassi, toi qui n'aime lentement et sûrement on a rechuté déjà. Normalement, dans Photo Tikayo. Mais sinon, déjà, tu peux nous dire comment est l'évolution de la chanson déjà? Parce que 4 nzembo déjà bimi, mais yo apparemment, ils ont mais là, c'est quoi peut-être? Yo zaki mutasuka ba pesa batala ina, est-ce qu'Ambassi ba repese bo roki mate to ye to meke pe na? Non, nga banosanga nzembo na poto, banosanga nzembo na poto esika bamatériel ezalaka, bastudio ya danger, makambo to ya danger. Nga na te, il faut nasala mosala na nga nyonso esila na Kinshasa. Nga nayebisa boss na nga: bino boss, nga fo na vide boulot na nga na Kini. Elekelaki ekuta: ah, to na poto place makambo nyonso ezanga bi te, boss, nga fo nazonga Kini. Ça dure, omoni adjoint que pourrait ezala meilleure chanson ya 2020. Ah bon? Oui, ezala meilleure chanson ya 2020. Basakoma trop sûr moko. Ezala non, Baresi, il faut yeba koteka eloko na yo. Il faut savoir vendre produit na yo, c'est ça. Tozala awa, tomonaka bato basalaka na baproduit ya badentifrice na TV, bato basala baproduit ya bamafuta banini, tout ça, Coca Cola kutu obeta Coca Cola. Talaka nanga aza tilo asala pub, faut bakoteka eloko no. Nga ntango ozoba eloko na ngai ezala kitoko, eza meilleure chanson ya 2020. To ekozala meilleure chanson ya banzembo tu tomisa na groupe na biso. Nga azoteka eloko na nga na condition ke bato bayamba yango bien, bato basomba yango bien. Moi, nga naoteka eloko na nga, c'est-à-dire mutu tu azala, ah, John mpe azoloba trop, John mpe azoloba nini, tozala eloko nini apesa biso. Nga naza na niveau wana, naza na niveau te yake nazomilakisa te. Nga azotekaka eloko na biki eza meilleure chanson, c'est-à-dire naza na devoir ya kosala eloko ya bien. Voilà, devoir ya kosala eloko ya bien. Deborah Bwanga, une petite question rapidement pour que to clôturer déjà, parce que nous sommes arrivés presque à la fin, faute du temps donc. Danger. Somo somo, Ambassi Bourgeois. Je pense eza question suka, eh? Retour Ambassi, bavalise wana, ozali na problème ya bilamba na kini, ozali su na bilamba te, to ozali kaka ntango oya onyokola bamusicien baorchestre mosusu? Question suka en tout cas. Memela mpe bamusicien baorchestre mosusu, kasi kaka nga moko. Osala mabe, oyebi nga azali musicien moko atonga yo. Bato na nga bamusicien tozomona ata batongi nga, bato na nga kaka abaka yaya. Ndeni akoya na biloko bongo, Ambasi lelo akoekumisa ketch, lobi tobanda olatisa ye. Te, ngai nakotikala jamais koboya bato bapesa nga na mpasi to bato bapesa nga ti lelo. Mais bato faut bayeba ke nasengaka bamusicien biloko te. Wana nasengaka te, nayebi cope na biso. Ngai nakopesa musicien mosu eloko, nakobeta lisolo te, okoyeba mpe te. Nakuna mposa nabeta te, parce que topesa kutu bato ya nzela bongo, opesa motu, bosala ne corporation moko, parce que ngai nayebi galère ya ndule. Donc so napesi musicien, nayebi ke jo oyo akozwama, okemba nano. Mais ngai nayebi sikoyo bamusicien mosusu apesi yo ndenge faut publier, nayebi ngai nakosala yango te. Ça dire quoi? Ngai naya na biloko na ngai, naya na yango parce que nasala 7 mois na poto, natinda bacarton, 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 ekomi na veille ya voyage, biloko natikali nango, nabi oyo biloko na maboko. Je m'attendais pas ke ezala bongo. Oh, nakoma kokangisa baplan, nakangisa baplan, nakangisa baplan. Oh, nakomi so na 15 valise. Ngabi mais nga nakanisa biloko esi natindi neti ekoki te, nata ba 15 valise. Ba 15 valise eza babuka lelo, lamba lelo. Eza biloko ekokika na agence na loyenge te, kowumela. Eza biloko buka, ofungoli, olati, olongoli, olati, olati, olati. Sikoyo na ocalculer ke toza na 2 mois, so 2 mois mo awa na Kine, po teke toza na Afrique 2 mois, fona bandelaki basket te, na bandela t-shirt te, fona basamaka mwana tu. Sikoyo nakangisi baplan na nga, nata natika na 15 valise. Nga, ah, tala, beti sikoyo calcul ya kofuta basurplace ya bakoli. Nga bi, ah, eke nanga to likolo. Nga bon, na sacrifier 8 8 mosusu, ngango na ya nango na maboko nde na sacrifier 8 8. Sikoyo naza nango kaka prince ya New York, na bino lokwa Kim na Queen. Un mot kasi pour chuter, baninga na bino batikalaki. C'est vrai que tozomona le moka mo bavideo na bango na studio, tozo comprendre te c'est quoi oyo bazolinga basala. Mais eloko nini okoloba na bango eblesse ya bino, komona ke batikali, to botrouve kaka normal, eza nango mission? Jonathan Wenzi atikala ye na Kini, ye bandeko no mosusu bayambayambaki bino na émission, anaoleka kuna batélévision, tout tout tout, c'est bon. Ye atikala, ye toza na ye, tokende mpe répétition, tout ça, ah. Baoyo batikalaki, batikali kuna na poto, oyo akini te, baoyo bakimi, olingi na baoyo bakimi. Ah, bandeko oyo bakimi, misenki wana bakimi wana, esali bino mpasi to ezaka ndule bakotikala na bango? Tala siko tonton na swagi nyonso aza nango wana. Tala bon, nayebi te soki mpo cameraman na filme te. Tala mwana mai na nga Jonathan Wenzi, swag nyonso aza nango wana. Noko pusana kaka, pusana kaka, mwana mai na nga, swag to aza nango oyo po akenda na poto te, to atimbe ketch ya pepe ndenge moko noni, akenda na poto te. Siko swag oyo nyonso aza nango wana, il faut bato mosusu bakima po yebaki poto. En plus mpe moto mosusu mpo kobanga, ah, na ya Kinshasa, nakuta so na moto anta boye aotyanga malaise, komeka biso de bajika omoni. Non, après biso toya lokola na train. La réponse, eh? Toya lokola na train, tokokende. Bon, oyo batikali, batikali, biso tocontinue elengi na biso. Elaka so moto olongwe kaka ota Fally, Fally succès makisami lisusu, double Bercy lisusu, to tolokota mosu na États-Unis kami te, tokende na Afrika, omanke nga kaka mingi te. Devoir yango moni advent kipo efo bima, fa tokende mpo makambo epesama. Mot de la fin pour Mot de la fin. En tout cas, merci beaucoup na Exemple TV ya Barezi Baza et puis na Bwanga Officiel TV ya Émission Bwanga Officiel, invité Ambassi Bourgeois. Bavie mata bokopesa zo ata merci te. Bon, nzembo na ngai bima, osala promotion te. Ah, tu seras maudite, hein? Donc Bwanga Officiel, merci beaucoup. Nazali na choix te, feka tosala malgré na oke kutu boulot mwa retard pour prendre makambo na biso. Bon, oyo eza makambo na biso, donc nasaka merci na bino, merci na ne déplacement na bino. Tobeti mpe ndule, bato bamoni makambo esali. Mais là, je promets rien, sauf que ma chanson qui va voir les jours dans pas longtemps, advienne que pourra, la rumba slim, une chanson sur mesure. Bato faut bazela nzembo wana, faut bazela mpena nzembo wana. Na tout à l'heure nauta na studio. Na kati studio, faut apema moke mpe ke rep. Na surtout si sous rep na continue studio. Après voilà, donc na compter vraiment 6 mois prochain avant tokoma ba les 5 6 na fide na baclip, makambo tout na fide baclip yango na esaka déjà. Donc Gire de Canton, Papa Jeris, RG Mboyo, nazobisa Ani Mosoloko, Valérie Njibi, Nene Mabaya était olympique, Yves Njoli le bouclier, Gacho Bayoka le noble, Dartiros na Matuza. Tosala nde tokana parce que clip ya Advienne que pourra kala mingi te, faut to frapper fort. Nazo vraiment na compter nasala clip moko ya bien. Donc c'est à dire na moni bato bakoma koma te, mais ndeni ongo osala makambo na kino ti poto te. C'est à dire tout ça, ça demande na bamoyen kaka. So totie bamoyen bien, je pense tosala mosala bien. Nango asala clip moko mpena ezala kilo. Puis officiellement masala nanga Jonathan oyo toza na ye, akosala mpe vocal na Advienne que pourra. Donc wana dia nabiki ya ba Edgar na Cimento, ba Gino Selola nde noir, balino moke baza deja kosepela, ba David Lutete Gaucho bazoka dia elengi mpo Advienne que pourra. En tout cas faut totia bato mosapi na lisu, quoi. Ouais. Merci na yo, merci. Napesi mbote na bato tu balingaka nga. Je pense je pas citer tout le monde lelo. Bocomprendre kaka ke vie nanga Papi Matalatala Matos le boss. Ah, Master le Pape manager, ah, Master le Pape manager. Bon, osera obi yalinganga mingi wana. Ah, Mimi Ndume, ah, ok. Ah, depuis Allemagne, Allemagne mboka ba Amelison, Amélie Jatance. Hein, mwana Maniki Jatance, donc kitoko en tout cas, merci beaucoup. Anniversaire na Jules Mwana Puto oyo. Ah, joyeux anniversaire. Joyeux de bango baza bata nini Montréal kuna mingi anglais. Français, hein, Montréal français. Te Montréal mingi français. Anglais ke ba Québec kuna, voilà. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Julio. Joyeux anniversaire. Profite au maximum, mon frère Gilles Mwalamputu. Je t'avais déjà envoyé la vidéo. Hein. Ça, maintenant, c'est en direct, quoi. On est ensemble. À passant, joyeux anniversaire à Gauthier, président Gauthier Bikamwa, Fondation Bikamwa, sujet de prière. Merci pour nous, ça, pour la bande Tchango, pour la tout Gauthier depuis Paris. Joyeux anniversaire, pe na Master na Luanda, Hervé Lumeka, ya Berlin Messi. Ça dit bon, tout va fêter journée moko. Merci beaucoup à vous, quoi. Voilà, merci beaucoup. Parce que on est arrivé à la fin de notre émission. Merci à Nadine Window, Mimi Ndoumé, Papi Cheli, allez, Kaili Beleza, la Suissesse, ma petite sœur, Barési. Je cite quelques personnes rapidement. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Tout est bien qui finit bien. C'était là, Ambassy Bourgeois. Donc, restez toujours connectés sur nos antennes parce que tokozwa, sortie officielle, il y a Advienne qui pourra. Donc, bientôt là. Et où ça nous sait déjà. Donc, et Roya Moto. Donc, grand merci à toi, Adji, d'avoir réalisé cette émission. Merci à toi, Master le Pape, pour ton assistance. Jerry à la merveille, tonton Jerry, Willy Claude Djama Prêtre, Malik Arafat, Arafat Malik, Jonathan Gana, obésité financière. Clin d'œil spécial à toi. Et puis, grand merci à tous nos abonnés. Suivez cette émission, likez, partagez et surtout commentez. Tous les warriors, comprenez comme ça, on était avec votre chouchou, Ambassy Neymar Bourgeois. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Restez connectés sur nos antennes. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino. Partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango. Na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo bata batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Baresi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Et rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpona bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV. Place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekoma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, nozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon. Tobona biso oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda ozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya Télévision, bokima mpe mbangu na Barezi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevie TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Barezi Baza TV. Ya sika eye, Barezi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Za Exemple TV, babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka.